na cadre émission na biso apik solo baby émission oyo to le bela ba sujet ebele ya ndenge na ndenge et lelo naza penga mona plateau tineti mo mesano naza na ndeko nanga Alain on azali kopesa mbote ndeko Alain mbote ndeko na si bandeko lelo to le bela oyo etali traitement na bokoko na yango na yembe bino mwana mboka moko oyo to beta na lisolo ya makambo ya traitement ya bokoko on azali kopesa mbote pe na kotika ye moko a se présenter po bino boyeba ye mbote ndeko mbote journaliste papa est-ce que se présenter balandi na biso bayeba yo. Merci. Comme on a dit, docteur Junior Kankou. Docteur Junior Kankou, ozanani osalaka nini? Docteur Junior Kankou, naza docteur traditionnel. Mais na docteur traditionnel différent. Na oba traité na nzete, pena ba makasa ya olambela bantu. Mais bisto travailler na esprit, pena nzoto. Qu'est-ce que na esprit au traiter nini? Na esprit, c'est-à-dire tous autres travaillent dans la coque. On est un docteur traditionnel, et l'autre monde est belé docteur traditionnel. A Ebika so muntu azana pote il fallait na katanzete na salle poudre po e kawisa pote ya muntu. Soit muntu azo bele misu o il fallait na zwa makasi tel na cha muntu na misu. Mais en tant que a ebité pouvoir ni les ananzete. Fallait un docteur traditionnel ayeba pouvoir les ananzete wan. Tant azoyeba yango c'est-à-dire ils ont esprit nde kolobele yeke poto e ute sikatel yande esprit yango c'est-à-dire bokoko to travailler na ministère ya bakoko na bis. OK docteur nayoki ndenge uti koloba selon traitement nayo na ebité tozalaka na combien de sciences parce que traitement il y a esprit tozalaka na combien de sciences d'abord ou expliquer bisonan. Merci. Science net lolenge docteur j'ai atangé les sciences tozana 3 sciences auto travailler na tozo travailler na maladie ezana ba maladie mususu par exemple maladie andek omoni mwana kwei akangami bantu mususu ba batali boy balobi mwana c'est-à-dire akwei maladie andek mais net ce qu'on a domaine na biso na goya bo natali na lobi mwana azokwei maladie andek te eza meningite. Bon, eza na muntu mususu pe akoye maladie andeke. To yebisi nyos total bo akoye maladie andeke mais na science na biso eza maladie andeke te, eza peut-être na kindoki, aliye peut-être bantu ana bakomi goya po bakanga na nzoto, akomi ko kanga masiko azokweya. Mais ko eza na maladie andeke ya maladie wani provoquera na mutu. Est-ce que docteur traitement o ya bukoko o bino bosalaka est-ce que yango pe eza science? Oui, eza science na sens o net docteur Junior nazo travailler na esprit ya monde nazo invoquer bakoko na ngai nde nazo travailler na bango akoki kozala peut-être na pese exemple na lobite yondo sali yango oyibi siko bakei babambi mbaso siko so bamemi yo po ba traiter yo et pas docteur traditionnel yando yo kaka pote yango ekauka te bazo chakis ezozonga elinge kauka ezongi pona nini nalo ba couvrir te esika mabe uti mais na niveau ya docteur Junior tozo yeba tale esika mabe utaki yo oyibi soit tozwi mwasi ya muntu yango ne babambio pote oyo to sengeli yo siko bolimbis na lisumu yo salwana a partir ya mabe oyo sika babeteli yo kaka wana après to soigner yo biki. C'est-à-dire que science nde bozo traiter na esprit donc nyonso ezaka na nzela science oyo bozo traiter na bukoko na banzete na esprit lisusu. OK, par exemple muntu akozala zobela mutu soit matoi eza pe ya esprit te et wana siko so totali tolobi eza ya esprit te wana toluki siko nzete ya bukoko nzete o eza na bazamba tout ça wana to soigner siko wana komi na nzoto. Docteur Junior, est-ce que vous pouvez expliquer ce pouvoir na yo aux wango wapi? Pouvoir ya docteur Junior biso to tokolo betoza balakisi na itena niveau opo to umeli mingi na pouvoir oyo na bandi musala na 2004 na territoire ya Ndembe na Benambala
Kassai Central Nandem na Longwe 2008 2009 nana Kana 2013 à 2014 nazana Lubumbashi 2015 nana Tanzanie, c'est-à-dire docteur Jean Atambuli mingi na musala oyo pona ko bix ezaka pona maladie to continuer mamweze belé au docteur Jean Azo Salme na pesika réponse oyo tuni au bandi nango te na to demander pouvoir wana oyo ya bix sabatu no ozoloba wana no le kindogo nga nazana ngopoyo obandiko travailler eza lié non oboko yo kanana ye imonde boye bandeni na opese ce que vous comprenez. OK, merci papa Junior. OK, docteur na kolanda nde outi ko répondre, c'est-à-dire que science oyo zolobela awa oyo expliquer biso o monaka eza kindoki tokolo bango eza kindoki. Non. Tegna défendre moke. Au moins on dit ça. Pour tout temps comme ya muntu te, pour ils la mususu balobio, yo docteur Jean ana banda ko finga ba prophète na ba passer. Au moins les lotos za la bantu mususu, pasteur ala muki na tongo boya lotindo to abandi ko sala ya prophétie. Kindoki na monde ya science, tozana ba ebele lelo bazo sambela mais bazo dépendre na science. Net bablo mususu moni muntu eza domaine na yete mais moni muntu apesi muntu mai o mai eza prière est-ce que muntu ana go biga yango ndeni po yondo yebi pouvoir na o moni muntu apesi muntu will de livre yo kena will wana okokwe eso za pembe na passer soit prophète mais eza domaine na yete mais yazo pesi will wana yo kena ngoche na yo na ndako et réaction pe ezate pourquoi ozana pouvoir wana te. Est-ce que vous comprenez? Et ça, on a pesami pouvoir. Ou ya zana makoki ya kosala miracle. Miracle tant que tozolo ba net docteur jende uzana ebo. Na na chaîne te, na na bac te, o moni suki na ngai. C'est-à-dire bis tozana pouvoir na maloba. So na lingina soigner soit na sala miracle ya likamwezo ezana problème na yo. O mona gande to solo na yo. Mais okokote lelo ba mususu nano a évolué na science te nano a travaillé te par exemple neto mona Kinshasa moni ebele ba docteur traditionnel bon mais année obisto komi Kinshasa na ndenge to travailler na ndenge lelo to meki kolega na télévision c'est-à-dire to 8 ans ya ko évoluer to 8 ans ya ko bimeli bande ya mbok to 8 ans ya ko tambula na ba province net comme ya docteur Junior na sigate so mon domoso a comment on a c'est pour la télévision mais na travailler comme une c'est à Kinshasa totam la mituk na toleki na télévision te bantu ba yebi bisode mais ça ba mususu ayebi na ye musala na noté il fallait abandonner ko chama kelele tout ça science zaka kindokite science za pouvoir ya ko bix c'est-à-dire ekoki ko ya kindoki par rapport ya miracle on na osala siko tango yo komona ya nde ekoki ko loba eza kindoki te na question onga na poser na lobeli science na lobeli kindoki na ndenge nini selon explication yo pesi et parce que na science par exemple tozomona traitement oyo tozwaka normalement o tozwaka normalement par rapport ya oya bino ya ba traduit praticien ozomona ke traitement na ok ba pesio kisi ok ce qui ezo 5 opération ba sale opération mais oyo zolo ke ozo traiter na molimo yango question na poser pour na yeba molimo wana eza kindoki to molimo na ndenge nini. Merci. Omoni pouvoir obisto travailler et koki kozala likolo ya hôpital net ya bamindende olobwana na sens ni tala na nzoto ya muntu net lelo bana basi zoto ya muntu ekomi lokola ya ntaba ba pasuliti ya ibiso opération na legio ekomi so ya 10 so 8 mais maladie yango esilaka te siko ekomi nini. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire muntu akeba opéré
après 6 mois maladie wana ezongi lisusu, c'est-à-dire eza ya maboko ya bantu, c'est-à-dire eza na lié moko ezo déclaré. Par exemple omoni muntu asalaka musala bafutaka ye mais azozanga pantalon ya kolwata, est-ce que ozomona ke eza lié provocation? Eza na bantu mususu asimbaka mbongo mais azana didusu na maboko ye mo amie bagata, tango ye azana mbongo esprit ya kwit eyelaka ye te, esprit ya kindomba eyelaka ye te, mais jour ye azozwa ka mbongo ale esprit wana ekomeli. Mais na science ko ya docteur Junior mbongo na ye wana quelque soit a dépensaka yango eza na esika moko liye babombaka yango, muntu abongo siko docteur Jean azana makoki ya kozongisa mbongo wana pesi. Ok docteur sikoyo mekana no ko expliquer biso ko expliquer na bato bazolanda biso traitement ya molimo wana osalaka yango ndenge nini? Merci. Traitement ya molimo eza nde na uti ko expliquer biso tozo travailler na mafuta mbili na lumbalum. Bon na quel niveau ya ka nyonso o muntu akoya nango soki par exemple muntu aza na maladie ya sida tozwa nanu sida eza na muntu mususu balobi aza na sida akei na hôpital baconfirme peut-être eza ya provocation batie muntu wana sida wana po akufa, mais na nzela ya docteur Junior tozolungula yango. Eza na muntu mususu par exemple abotaka te po nini abotaka te po biso nyonso na se ya mokili fale tobota mwasi mobali okomona mwasi na sorte na biso lolenge totangi science tokotala peut-être azana malade soit kobote na ye bakangi yango na kindoki soit ye moko nde ami déranger po abote po ezana bana basi mususu lelo nana akeli bala te mais azolala na ba hotel ayebi balie ya bakole hotel wana ne ba travailler botan bazo coucher ba nani prudence o azolo atata bazo lungula yango azo yeba te sika bazo bwaka bakoki ko compliquer ko bote ya muntu wana siko na nzela ya docteur Junior so to moni lié wana eza mabe biso to fungoleli yo nzela to kati contrat wana to zongiseli yo boti siko bozo sarondeni na traitement eza le rôle nengo ki nana maladie et pas docteur tanga kota na salle d'op pour opérer yoko talate so ane komi na ta ya musala. Bon so na landi bien toujours moi si mamuke o taki kolobaki mutu akoki kozala na mbasu babakeli mbasu et tout ça aye pas non botali otal que non mbasu oyo eza normalité to mutu akoyi maladi ya ndeke botali boye maladi ya ndeke na eza normalité, donc il faut peut-être bokende kosolola botini esprit et que senga bolimbisi esengela mutu na bolimbisi de façon que bo traiter abika ce temps botina ba esprit wana ezaka lié te na mutu oyo ozolenga obikisa ba retour nango ezate retour ezate pona nini ye kutu esprit wana ye biete bazana contrat na ye et pas na nga izapo abika. Bon ministère c'est-à-dire esprit na ngai baza lokolo ba messager ya posa na ngai ke boko ki se besoin o muntu ayena esila akende baza na contrat. Est-ce que docteur ndengo otikoloba awo ba esprit wana tango botinda ka bango est-ce que bako kende pe barate mission te bako kite bazonge mutu abiki te? Oui, nazo répondre. Ça dépend capacité. Il y a niveau ya likambo ya muntu. Ozo comprendre. Ou bien soit makoki. Eza lokolo to soignard meliwa eza. À partir ya niveau ya likambo ya muntu, soit makoki na ye o ya koki ko landele likambo pour azwa solution. Parce que docteur to mekana no kokota mwa muke na ba explication mususu selon ba na makambo nzambe nde makambo nzambe zalaka balobaka soki batu ya o basala ka misala neti ba bino buye soki osaleli mutu musala osungie donc ozo pesa ye loko oyo uyibie pe loko mususu. Par exemple
soki mutu aye na maladie par exemple ya mbasu ndenge uti koloba o traiter mbasu mais ozui chance na ye parce que yo nde mutu za supérieur oza molimo zo mona biloko nyonso eza kati ya mutu donc oyibi ye eloko moko o longoli eloko o ezalaki kote na ye oko expliquer batu. Merci pour la question na yo mais pour la ngai net nga docteur Junior kondim onga na nango peut-être nanu yo yebaki te mosusu ka nde balanda biso boye akoki koyoka ezala ba matin mosusu oyo mwaye bafungula muntu na miso po ayeba eza passe. Par exemple nete babiso yo oza na passe botango ozoya po obika ce qu'on a regramé ni les sauces pas na yo parce que kisi d'abord esengaka muntu te soki epanga ngo yebisi yeke pesanga kisi nganga sengi omuntu amoyipi c'est-à-dire azobangise quoi tozana ba vrai travail o muntu akoki kosala musala po muntu abika mais tozana bantu mususu bakoki akoki kosala le musala po bika te atondisi ba condition po ayiba yo c'est-à-dire bondé au tikolo tout le monde ba église tala to kozala ta 300 personnes net bisinyo soto yokani to sangani to lingomba par exemple mais muntu mo aleki bisinyo so na bozu c'est-à-dire to yeko tiga ya na église soit to yeko tiga tala sikoko yo sale analyse wana to ye église pasteur ya zo tamula mitu ya cher mais bandimi ba tamula makol siko to yeko tiga na Mambo eza kilo mingi. Non. Nga mais malgré ndengo opesi ou expliquer question nga o répondre ngo penza. Na répondre c'est-à-dire na lobby eza l'intérêt que ya oye po bika mais muntu o azo bikisa yo azala l'intérêt ya ozeloko epana yo. C'est-à-dire que bo salisa kabatu bozwaka eloko moko te musala na bino ezaka ya ko traiter mutu ayo kama abika esili na sujet na abika na net par exemple omoni matei wan mingi soit malobwan ezaka na Kongo mais zana bantu mususu o bafungami miso bavo bevolue na kotambola pe bamoni mokile ndenge zo tambola c'est-à-dire qui parle sur ce matin on était Pauline le logo yo papa a voyagé lobby papa il est dans la science mususu na lingom allez boba ngoya na mai na bonde na bakselebin c'est-à-dire eza lié moko ya provocation akeko tanga ya sika aye puisque abandi ko salelebin siko Congo neto zabo lokol ba vegla ka bantu mingi eza na muntu po ondima balobia ba Congolais baba miyibi et boy net par exemple maladie utiko ya coronavirus mais na mboko ils en la bantu bakoki ko silisa net ba prophète ba chef coutumier c'est-à-dire ba sala la kasiko musala na bangote ba ko ici poneni biso moko tokumba mela banzambe na biso ya mabelete. OK. Mais so muntu auti Nigeria ina pouvoir ale wana gouvernement bazo ya charge. OK docteur wana eza sujet mususu donc meka siko ko expliquer balandi na biso ba maladie nini oyo tretaka expliquer biso maladie nini oyo tretaka inikema maladie bien na mususu yo muto yebe mais expliquer biso maladie oyo tretaka. Merci. Docteur Junior nazo soigner ba maladie nyonso oyo ya mabe c'est-à-dire o ba travailler c'est-à-dire muntu akena ba hôpital nana zui solution te akendaka azonga maladie wana ekoki kosilelelo lobi ezongi wana docteur Junior azo soigner nyonso c'est-à-dire maladie nyonso diabète cancer sida bon maladie ezana lelo omoni hémorroïde elembisi muntu tina ndako c'est-à-dire hernie esilisi muntu maladie na ndako ti makasi ya ndako ezali société c'est-à-dire docteur Junior toujours travailler maladie belé ni ya basi ni ya mibali. Est-ce que docteur Junior ozana batu oyo so traita babika oyo bazo témoigner pona musala malamu oyo saleli bango
c'est-à-dire na ibisi docteur Jean Mupa été na RDC nde toza na image boy na yebani mais mingi tolinga ko lega na ba TV te parce que ya biso TV eza témoignage ya muntu na likambo na ye na gogo zo ba témoignage na ye nango na cheao mais pour na biso eza na tina te témoignage eza ka musala ya ngamoko siko okoki koasire bato nini mpo bato balandi oyo baotala biso baza mingi baya bachrétien sikoyo ntango bazoka makambo ya baesprit omoi teke ozobangisa bango tobangisa muntu te mpo ntango oyobeta bato ya baesprit moto mosusu seke na docteur junior aza ndoki sikoyo ozoarasire bango nini c'est-à-dire kozalaki ndoki ana auti koloba yo ndo olobi yango mpo ntango komona bikamwa na ngai mais so nazongisi yo mingi avant que docteur Jean asala miracle bateyaka bantu miracle chaque jour quand nde tovandi boye natiki mikro na nse boye omoni baluki nyoka yo kovandako est-ce que ngai ne moto ya liboso asala miracle c'est-à-dire bateyaka bantu miracle mais bafungolaka bango te miracle ebandi kala so bateye biso na église ke Moïse abalisaki mai ekomi rouge c'est-à-dire eza miracle mais bantu bandimaka yango no docteur oui. To mekananu ko expliquer moi que est-ce que otangaka vraiment Bible nasambelaka pe natanga Bible question na toni pona yeba ce que otangaka Bible parce que ba chrétien na Bible selon Bible babiloko ozotanga wana ba esprit babiloko wana nyonso na Bible ba chrétien bakosala yango te basala na molili po biso nde toyamba kande balande biso boy ezana ebele to sitoyamba mais na tongo ayebisi na tongo nazana ngombe ya ma wana eza secret caché ya moto lobi ayebisi na ngombe ya mangenge soki ngombe ya mangenge mais na butu aye tokutani na bango bazebele bon siko tokoloba yebisa biso bandaka lozaki ya pobima tozalaki ka na RDC oyo nauti koyebisi yo kobima ezalaka musala na yo nde ekoki kobimisa bamosusu oyo bakomi kokanisa aleki na télévision alimbana mo ayeba mais biso kobima bon tobimi te mpo totambola makolo jamais tobimi te mpo tolala nzala biso tobimi mpona kotala temps ya bantu bazosouffrir mais bantu bazebele na batv bazoloba bazobikisa eza pasi docteur naina lobamboui na Bible so totai Bible bien so totai biso neto yo tanga Bible yo tanga Bible lobi boye soki ozobela OK tozoka oza na problème moko ozotungisa yo ofungoli Bible otangi osameli nzambe akobikisa yo sikoyo ozo conseiller biso oleto ke to sambela to ya komona ka bino ba traduit praticien pour bobikisa biso aussi laissé papa par exemple quand nengo zabo oleki na nzela muntu atale yo miss mabe siko abebisi nzoto mais yo yebite bon non ozana ay problème te siko yo vina yo ebongaka te vina yo ekenda liboso te libala ozwaka te bakomi kosalela nzoto na yo c'est-à-dire nyonso yo osali simba te mais yo omiyebi te siko répondre yo oyo koyeba po otanga po eza na muntu mosusu ero toloba na yo boye aza na mbeto ya malade banda ye batie mokusa na nzoto esilaka te aza lisusu na temps ya kozwa mokano wana kotanga aza nango le système eliki esili deja mais nzambe mpe abikisaka na nzela ya bantu nkande ba David babanda kobunda wana est-ce que oyebaki makasi na ye nde eyaki yana répondre ke nyonso o muntu akoki kobika c'est-à-dire kata muntu azozo esengo nabiki na nga na likambo oyo c'est-à-dire nazwi kimia
ezanzela malamu. Docteur, mais banda kalozalaki wapi selon ba explication nyonso yo uti ko pesa pona batu banda kalozalaki wapi parce que batu bayebaki ka ba docteur mususu o toko tanga bakombo ate po toko sala bango publicité donc yo zalaki wapi po ya ko bikisa batu na lolenge oyo zolobela parce que lolenge na ko lobeza lokola musala na yo ezali kolo mingi donc zalaki wapi? Docteur Junior nazalaki na Kinshasa na banda ko travailler na tambuli so na ebiso na tambuli makasi to yambi mingi na mboko oyo mais toko bimate pona esengo toko bimate po tika to bima tanyos ebongisama pona mutu. Okay. Est-ce que bimpo la ni pona travailler siko pour bat baye bayo siko bat ba mona yo bon c'est comme tu as la pour ça à mona yo akomo na ndenge nini pe wapi so mundo aposa monanga omoni na 14e mairie na nzela ya Paul Laurent pe sa adresse au bureau ya nane Jean-Marc Kawa oyo honorable oyo Kabunda no oyo ya IDPS na yo na ngambo tozana epembe okoyo pesa numéro de téléphone bat ba ko bengela yo ngana salela kasi momo ya Vodacom. Pourquoi pas un numéro 81 36 20 118. Pourquoi pas un numéro 81 36 20 118. Bande ko balandi bino mo boto landa to landi docteur Junior oyo aye na traitement à haut niveau to koyo kolobela pour azo traiter l'esprit. Oyo nyonso azana posa ya lobiko o abela rambasu esila raté ka o karaté. Oyo aza na maladie ya cancer, oyo aza na maladie ya sida, oyo aza na maladie ya cirrhose des foies, ba maladie oyo ezo compliqué bino esilaka te boke le bomona docteur Junior Kankou aza na 14e rue poids lourd bokuta yewana apsp numéro ya téléphone bandeko balandi tokomi presque na suka émission na bino tokutani mbala sima pe bolanda Apik Télévision. À la prochaine.